Question naoyeba te, naobandela yango na lettre nini, nasuka wapi, nocomprendre te ya nanga. Papa mpenza ndenge azalaka, tobanda na koexpliquer no ndenge nini? Ya Mirma, yo so osole, peut-être ocomprendre. Noyeba te nosuka wapi. Nga nasola na ye ya likambo na yo, Christelle. Mais oza lokola mama na nga, soki olukeli nga solution te, nana olukela nga solution? Christelle, papa ndenge azalaka, apesaka kuta ata bato temps te ya kos'exprimer. So olobi kaka papa nini nini nene, ndenge nakokaka na nga yango te. Soni, soni, nokoka te. Za toexpliquer nano. Nini noko, nini noko? Kai noko nde moto atikala mama, kasi te. Oh, yo olingaka nga naloba pwani, nga nakokoka na nga te. Noko e, noko yanga fier. Ozobenga nga sans charisme boye, tendresse eza te. Mwana mwasi ozobenga motu lokola motu moko aza koteka nini na wenzi. Thomson yango oyo, ndunda yango oyo. Nokoka e, Christelle e. Problème nini? Baninga bazala ata okende bongo, ocontrôle place nini naotya lokolo, ozotala, ozocontrôle oyo potopoto, oyo bazelu, natya makolo na bazelu. Yoka mama moko okoti na potopoto. Nani ati potopoto? Kasi ye ti. Ebongo yo nati potopoto makolo soin boye, seke potopoto ya kongo yango ebeba, oyo potopoto ya Gombe, eh? Potopoto wana te toloba. Ya komela? Ya komela te, ya bétise. Ebongo moto asali bétise, ozobenga ngai na ya mpona ye koparticiper na solo yo yoki, alinga mpe nayoka ngo. Nano baproblème mpo eza grave, eza vraiment sérieux. Kasi problème yango eza nini? Ngai noko na bino, ngai yeyo, ngai nde moto natikala papa na bino, ngai moto na kodefendre bino na makambo nyonso. Noko, yo sololaka na papa, eh? Papa ayoka koti nyonso nde kaka oyebi kaka nde nini. Avant nano oloba likambo yango, oexpliquer nano, kootiela ata nano masanga, bobandi nano komela, obandi obetele masolo ya mama. Après oyebisi eke non, Christelle akomi na ye. Olobi? Après oyebisi eke Christelle akomi na zemi. Nani akomi na zemi? Christelle? Nokoki poko moganga kaluka papa. Oyo papa na bino wapi ye? Wapi? Nazoyebisi kaka sikoyo, wapi ye? Oyebisi nini? Oyebisi nini? Christelle, elongi ya basantu, nzoka libanda okendaka noyo kosala ekobo. Noko anyati potopoto kaka. Eza potopoto te, anyati se nde ekobo, ezalaka potopoto te. Nokolobaka emalemi, bato boyo oyoka te, ata yo moko. Et combien de mois? Okozela nanu te, ofaire agiter biso. Bosala déjà autopsie? Eza combien de mois? Asala ekoka bon, noko, tosala système wana, batest yango batekaka na pharmacie wana nde elakisi eza ebimi 2 bar. Ebimi 2 bar? Ebimi 2 bar. Ozwi déjà barman, mobali ya bato aza na babare mibale, 2 bar ndenge okuti koloba. Sikoyo bokobanga mpo na nini? Bongo te, test wana grossesse ebimi 2 bar, seke eza positif, aza na zemi. Aza nde na zemi ya 2 bar? Te, ya 2 bar. Ozwi zemi na 2 bar? Te, test wana nde elakisi ke ebimi ba deux traits boye, emoni deux traits boye nde elakisaka ke aza na zemi pa ya solo. Ça va, problème eza te. Lokola boconfier nga problème na bino, c'est-à-dire boza na confiance na ngai, ngai moko nakofandisa papa na bino, nakolobela ye. Et puis ntango nakobanda olobela ye, nakobanda ozwa kaka part na bino. Kasi. Nakofandisa, nakoloba na ye. Soki aboyi koyoka, nakolakisa ye ke no, ye nde moto alinga leki na ngai, c'est-à-dire lokola alinga leki na ngai, seke ye mpe aza leki na ngai. Oyo ngai nakoloba, yango nde maviokeli akoyoka. Nakoloba na ye: zwa responsabilité ya zemi oyo. Namona mobali oyo atie mwana oyo zemi te, moto asala baleyete, apesaka eloko te. Yo lokola papa, zwa responsabilité oyo. Po oyo kuti ya monene nazobongisa nanu mpona makambo oyo ezoleka na kati ya Kinya, boyebi te. Bakanga Jamali, boyokanga naloba te. Soki bameka na mondele ya Paris Foot to ya Winner, tokobomana na mboka oyo. Avant tobomana na mboka oyo, nakobana na maviokele, tobomani nanu awa. Oyo nalobi yango wana, fanda kimia, pampers ya mwana baviokele, hôpital noko baviokele. Ata yo boza mwana moke te, ti ndenge akangelaka bino mo, nazalaka na posa, mais cette fois-ci je prends l'autorité. Omoni mpe nde eza boye, erreur mpe ezaka po Christelle azwa mpe zemi, erreur mpe ezaka ya papa. Poso tokenda na biso mpenza normal na kobima boye, olinga bato babima te, omoni eloko ya koyiba yango esali. Ozoli mwana mobali, ozobanga ale ekemba na moko plu koto ekangamaka ale mwana ye. Naza tata na bino, bokosala ngai na bajabe. Bobenga bandeko na bandeko na bino mosusu bazala. Ah? Yo, telema, benga bango. D'accord, nakenda benga noko. Yo uti wapi? Yo! Yo! Nazoloba na nani? Noko. Nazoloba na nani? Noko. Eh! Yo buuti na ye wapi? Ah, nga tokutani kaka na porte awa. Yo wuti na nga wapi? Donc na yo mpo okomi na bango? Ah, ya maviosi. Na yo mpo okomi na bango? Maviosi. Oza mobali ya leki na ngai, ozalaka yaya na ngai. Ngano tokoki kobebana te mpo na bana oyo. Nga nakoki kokota buzoba bana oyo vraiment. Ndenge oyebeli nga. Ok, lelo buzoba place. Leka, leka kuna. Eh. Nazosolola na bino lokola papa asololaka na bana na ye. Oyo nyonso ayebi ke nasala ye mabe to nasalaka ye mabe, abimisa yango. Na bandi na yo mokolo. Mokolo wapi? Yo, yanga frère. Ah, nga nakuta yo te na mabe moko te, osalanga mpe mabe moko te. Banda ozwanga kutu ntango leki na ngai ya mwasi obalaka ye sika va bota bana oyo ti lelo natikala komona te na mabe moko te. Ah, namona na mabe vraiment, naloba te, namela, nabomba mpo na nini? Ekoki, ekoki. Olobi oza na mabe te, mobali moko malamu. Yo kitisa mosapi no, kitisa yango, namona mosapi no likolo te. Yo loba. Ngai papa. Yo. Mirma, yaya moto aza mambo aloba aloba. Kanga monoko na yo. Oyoki? Ngai na moninga na yo. So moto aboyi yo kaka, aza para na yo te. Yo loba. Nakokoloba ye. D'accord. Non, makambo nyonso bango baolobaka yango euti epa na. Nalobi na yo nini? Tout à l'heure nauti oloba nini? Kanga te. Kanga monoko na yo wana. Nazali na makambo. Kanga monoko. Nauti oyebi biso nini tout à l'heure? Yo Decor loba. Boza na makambo koloba te. Ezali papa, toa mambo aloba. Mais bozoloba te mpo na nini? Kasi papa, makambo nyonso tosololaki, ye moto aza na yango. Ye moto so aloba. Mirma, Mirma, zonga na kiti. Na malembi. Ntango olobela pembeni na ngai, olingo bimisaka mabe, bobimisaka mabe bonga vioke. Zonga kuna. Zonga kuna. Zonga kuna nalobi. Yo fanda na ebongo fanda. Papa, trop c'est trop. Mirma, olingo osakana na nga. Trop c'est trop. Olingo osakana na nga. Nga nde trop c'est trop na yo. Nga nde trop c'est trop na yo. Depuis bomwana kaka boye kofingafinga biso, komonisa biso mpasi nini yango, autorité makasi boye na bana. Ah, soki olobi depuis bomwana, soki oloba bongo loba. Depuis bomwana. Tozalaka na noko a lokwa toya na noko te, mpo noko nde aza bazorepresente mama na biso. Noko na bino abimisaka kombe mpo bulia. Loba na. Noko na bino asalaka nini awa oyo esalaka ke famille vive? Nyonso yo moto osala. Alobi noko ata azanga mbongo, mazalaka kaka important. Loba, ok, loba, loba, nazoyoka, loba. Kasi yango naoloba te, sikoyo nde eza boye, tovandi a tooraisonne, Christelle aomonana te. Christelle yango nalingaki naloba, oyebi yo bino boza bayaya ndenge nini? Christelle soki akenda wapi? Tuna nga, loba Christelle. Akenda wapi? Christelle akoma na zemi. Zemi yango ya nani? Ya nani? Osenta ye ndenge osente nga. Yango sikoyo efe nayebisa bandeko na nga, baleki na nga, noko na nga awa ke papa ti asalaka makambo oyo nyonso eza mpo azwaka biso bamakangu na ye. Ah! Wana eza nini? Obangaka nga kopusana pembeni te. Abomination, abomination. Mbwa wana osalaka mbwa ya kati ya lupango na balabala, eloko moko te. Bofa obangaka nga eh. Kolongola na autorité te naa nango kaka. Okwesi deja bokonzi na yo, maviosi. Basi misusu oyo omoni okobima na bango to okotia bazemi te, kaka bana oyo yo moko oboti. Bano ba mabe bazwa mama. Mais abanda yango na age nini? Minwa yo kutu eh, mobimba mama no oza moto odeklare makambo oyo te. Mama no atikaka na bwale. Deklare makambo te, ne aza me nayebi mobali mosusu ta papa. Ah, yaya vanda se kolingaki yango. Olingaki yango. Na bibana ya 12 yo ebakata mama boye lelo ndo so adeklare. Okofunda te. Abanda olinga te, so nalobi ka babi. Ta minima lokute aloba mpe 12 omoni touta ino este 12 ba age ya este oyo opesa ngwa. Papa. Papa, soki ozoloba Oza bongo, na na l'aise, l'aise, eh, oza na l'aise. Bana oyo obebisi bana ndeko na nga. Oh. Bana ndeko no. Et puis ozoloba mpe na 15 ans, donc oza na yo conscient na oyo yo ndeko osalaka. nabotangi bango moko. Sikoyo Christelle aza wapi? Luka Christelle mpo mwana oyo Christelle Ye pa ake kobota na koma balabala. Mais mwana oyo aboti wana bino eza mpe mwana bozola yo. bazemi yango mabe. Okozala métis te, boyebi ke nga tata. Sosi sosa baventure na ye ozalaka te. Il faut bobengana ye. Ozala na lupango te, fanda wa te ndenge dekor alobi. Ovanda te. Oh papa, na mineur. Oza mineur to amangeable? Mais oyo eza abomination, abomination ndenge Bible elobaka, papa. Yango sani. Maviokeli. Bana nga moko. Bana yo moko, bana ya ndeko na ngai mpe bana ya ndeko na ngai. Eloko yo osali bano, ozosala nga mpe yango. Maviokeli, ozotyanga mpe zemi. Biso baporte wana eza yo. Na ndenge nini? Po yo ozalaki lokola mama mpo na biso, otika osala eloko te. Soki nasala nanga eloko moko te na ndako, soki nakoloba nini? Azomona faible. Oui, moto afunga nzela wana eza yo.